Koya poto esengeli yo osimba famille ya mama kobanda na linzaka ti na suka, osimba famille ya papa kobanda na linzaka ti na suka. Bandeko, mama akufi. He ngai, mama akufi. Bandeko, mwana babengi ye, mama na yo akufi. Oyebi moto nyonso, soki mama akufi, azalaka na mpasi na motema. Mwana alobi: "Il faut nakunda mama na ngai na honneur." Ndenge tozalaka na poto, adefidefi mwa bambongo, atindi, bakundi mama na ye na cercueil ya mwa malamu. Bandeko, eleki pas même un mois, mwana ya mama kulutu ya mwasi akufi. He, kindoki! Babengi ye lisusu, ye alobi: "Ah, mama kulutu, naza na eloko te. Oyo ya moke naza nango na kotinda mpo bosangisa kuna. Naza na eloko te, nawuti kaka kokunda mama. Sikoyo abongo lisusu mbongo na kozwa wapi?" Yo okundi mama na yo na de luxe, abongo mwana na ngai, yo il faut osengeli okunda. Ndeko abimisi ya moke azalaki na yango, lokola akundaki mwana te. Bandeko, bakundi mwana wana, esili. Mama kulutu kanda ya kosakana te na mobali na mwana ya ndeko na ye. Tokotala ngai na yo. Ho, bandeko, tokotala ngai na yo. Mwana nga akufi, okundi ye te. Soki ezalaki mama na yo, nga mokolo na kokufa, okosala ngai mpe kaka boye. Na kanda wana, bandeko, na kanda wana, bandeko, ndeko akomi kokanisa: "Mwasi na ngai esengeli aya babude. Natindi motuka, tala ndenge esali, mama na ngai akufi. Alors bandeko, nakosala ndenge nini? Famille oyo asengi mbongo, oyo asengi mbongo." Bilakeli mpe ekomi ya mabe. Bandeko, ndeko esika azalaki, motu ebeti ye, bamema ndeko na kati na hôpital. Bandeko, ndeko aza koraisonner lisusu bien te. Docteur asali baexamen, asala baexamen, amoni maladie te, mais alobiki aza bien, mais mutu azali malamu te. Bandeko, balobi botika ye, mwa bakisi ya moke mike bapesa mutu ya solo. Bandeko, mwana mobali oyo abotama na ye kitoko, oyo azwa na baproblème moko te, bandeko, akomi kizengi, kiyuyu. Moto atangaka soi akomi kizengi. Donc bozo comprendre te. Soki babengi yo ndeko na ngai, oyebi ndeko Papi, oyebi ndeko Fredi, oyebi ndeko Teyo, olobi: "Oh, wana pire masa na ngai." Mais motu na ngai, soki omoni ndeko Papi ndenge akoma kizengi ko, oh, tikoloba boye: "Mon cher, oui, famille na bango, mon cher, famille na bango badétruire ye mbongo, mbongo." Tozali koyeba te. Bandeko, koya poto oyo ezali kolukela bamakambo, ou bien ezali toye liwa, ou bien toye vraiment mpo topema kitoko. Okoya poto, au lieu ose réjouir yo na mwasi na yo kitoko, mais bandeko, tokomi na bacompte à rendre moko ya kosakana te. Na côté famille na biso, bakomi koboma biso. Sikoyo borendre ndeko akomi kizengi. Ho, bandeko, mpo nani atindela bino lisusu maloba ya Kinshasa? Mama, papa na ye azanga, mpe baleki na ye bazanga lokola biso mpe tozangi. Ye akei na poto, ye amoni poto ezali suka ya vie. Biso nyonso tokóma kaka ndenge wana. Tala bafamille na biso na kati na Kinshasa, makambo bakóma na yango. Bamama mingi na kati na Kinshasa oyo bazali na bana na poto, bapesi déjà baprincipe to bacondition na bana na bango: "Botindelaka biso biloko te, télévision botinda te, bilamba botinda te. Tokolata modèle kaka ya Kinshasa." Mpo soki bamoni yo na elamba ya poto, bandeko, bayebi kaka ete mwana oyo akipaka bafamille ya mama na ye. Mais bakipaka ba famille na biso te. Ya solo bandeko, poto ekomi eloko moko oyo bamama bakomi kobenda bana na bango matoi. Mwana na ngai, okendaki poto yo moko, mais poto oyo okenda lokola bana na bango bakenda te, ekomela biso problème. Okomona soki kaka nalati elamba, nakoma kobanga bilamba otindelaka ngai. Mama oyo ya yo, tata oyo ya yo, akoma kobanga bilamba oyo otindelaka ye to na basapato. Soki kaka nalati boye, mama kulutu na yo amoni, mama leki na yo amoni, noko na yo amoni, tata mwasi amoni, baneveux na yo, bacousin to bacousine na yo, ekóma kaka koloba kotinda te, kobongisa ta lupangu te, kobongisa lupangu te. Mingi bakomi kobanga soki kaka obongisi lupangu ya mama na yo, pouf, mama alobi il faut akufa. Donc biso bato toyaki na poto, tokomi kobomisa bato na Kinshasa na kobongisa lopangu. Batali he ye nani, ye dode, ye alakisaka ye nde aleki bana na biso nyonso. Tu biso toboti bana, donc bana na biso bake poto te, yake yakomi kolakisa lokola soki nini. Bandeko, ndoki aza koyita mosika te, kaka pembeni na yo. Bamama bakomi koloba kotinda eloko te, tindela biso kaka ata mbongo ya kolia, bakuta biso kaka na vie ya boye. Olobaka ke tolobaka ke oza no na vie moko ya malamu te, mpo soki kaka omonisi biso na miso ya bato, obongisi ndako na biso, pakoli couleur, otongi yango, osali WC ya kitoko, bakoboma nga mama na yo, bakoboma nga tata na yo. O lopango eketonda na kati na bato, moto nyonso akosenga yo mbongo, soki oboyi akangi yo ennemi. Ya solo bandeko, bandeko ebele na kati na poto bakomi baparalysés. Ezali kosala biso elengi te, ezali kosala biso mawa. Okomona moninga ozalaki na ye, mpo na motuka na ye akomi paralysé, mpo na mbongo na ye moko akomi paralysé. Yango bandeko, tozali kotuna: eske poto oyo toyaka, ata moto afutela yo ticket, esengeli mutu wana obanda kokipe lolenge nini? Ye ozali na mama oyo aboti yo, ozali na papa oyo aboti yo. Alors bandeko na biso mpe na kati na Kinshasa balingi mosala te. Tokosala te mpamba te naza na petit frère na mikili, kala te nakoya. Nazali encore surtout bakombo oyo lokola neti ba les grands dépositaires, eza bakombo moko monene. Soki bayoki leki na nga aza le grand dépositaire Odon Pambo, nayebi te soki na bayombe ezalaka le grand dépositaire, adéposaka ya trop, aza na ya trop. Donc soki ozali na Nzambe te, bandeko, nayebi te okimela na Nzambe. Bandeko, tozali komona bazali kolia bapasteur, o pasteur baleye, sikoyo moto na Nzambe ye mpe baza kolia ye. Tozali koyeba te, ozala moto na Nzambe, famille ele yo. Tomoni bapasteur ebele baza kolia bango mbongo na ye, tozomona bafrère ebele baza koboma bango, bazokomisa bango paralysés mbongo ya ye. Tozali komona bato ebele oyo bazali konyokola bango mbongo oyo ya ye. Ye solo bandeko, tolingi toyeba koya poto, bandeko, ngambo nini oyo biso bacongolais tomemi ye lokola toye poto? Esengeli Kongo mobimba, obandi na bandeko ya mama na yo, osilisi na koaider bango, e okoti na bandeko ya tata na yo, osilisi na koaider bango, abongo bato ya quartier, mitema mabe oyo ya likundu. Ya solo bandeko, mwa mondule moke, tolekana na masolo na biso. Ebongo tolekana mwa masolo na biso, mwa mondule moke. Na nsima nde lokola mama na biso Igete azali mama oyo apasolaka mpoke, ye akozwa maloba na nsima ya nzembo, pamba te aya kotalisa biso kibomoi oyo tozali koloba ke na kati na Kinshasa, koya poto ezali fungola ya bomoi to tozali komilukela liwa. Bandeko ebele bakufi yo, bandeko ebele bakomi paralysés, bandeko ebele bakomi babizengi, bandeko ebele bakangi bango, voire même bamabota. Bandeko ebele ba rendre bana na bango kizengi. Okomona mobali kitoko, mwasi kitoko, baboti bakikata mpamba te, ozali ko comprendre te. Mais mwasi na nga, bana ya boye bawiti wapi? Kaka famille ezali ko créer. Tosala ndenge nini ye bandeko? Papa na biso Mayamba, mwa loyembo na nsima nde tokoleka na bandeko topasola mpoke. Na ntango bakoko ba biso bazalaka na se, na ntango bakoko ba biso bazalaka na se, atu elenga bandeko ayembaka atanele o, alobaka atanele o, mokili oyo ekobaluka, ayembaka atanele o, mabele oyo ekoningana, mokili echange o, oye oye itindo ya motema, mokili echange o, mongongo ya dino, mongongo ya Zaire echange o, otunelanga makwayala mwana mboka echange o. Baninga. Vous êtes tous branchés sur la W. Retour pour l'épisode solo. Votre émission préférée. Hey! Masolo ya se ya nzete animé ADSP ya masolo produit avec Tan Tchoba Yendeye le grand pétrolier Yoga Tonton Pambo le grand dépositaire célèbre. Merci, merci papa na biso Mayamba kuna na régie na loyembo ya kitoko. Papa na biso Mayamba na régie na loyembo ya kitoko. Ya solo bandeko, tokoti mpe tofungoli ligne na biso, tokomi koyamba bandeko oyo nyonso bazali kobenga na kati na radio Lisolo mpo na kopesa bango maloba. Lelo ezali grave. Hey, mwana botami na poto, tala motu bandeko oyo kikata to kisimbi pasi nyonso tu Afrique. Hey, bandeko, maladi tokomi kobeta awa, likolo evimbi, ozali koyeba te. Mbaso ekomi kowita na Kini awa kaka na poto, ozali kosala mosala na yo. Hey, baloki yo, okei kaka boye, osinya contrat indéterminé, ye kuna akotala akobeta nini na Kinshasa. Bandeko, eske poto oyo nani na kati na biso azali kosepela na miniti oyo afandi na mwasi na ye, aza na problème te? Soki olekani ndako ya moko na moko, mutu moko abetela yo lisolo ya ndako na ye ndenge bazosala mobali na ye, okolela, okolela, ozo comprendre te. Est-ce ozalaka na bandeko to ozalaka na bandoki na famille na yo? Otuni papa na ngai, est-ce bapesaki yo mbongo mpo ya na poto te? Bakontribuaki te? Oya na poto yo moko? Oh papa, yo moto oya na poto yo moko, singa na kingo boye. Alors bandeko oyo bato baya na poto singa na kingo bango moko, abongo oyo batinda bango bateka mapango to babengisa bango, galère nini bazali komone? Mama na biso Egete, biso tokei nanu epai ya mama yo pasola mpoke na oyo olandi biso na mokolo mwa lelo. Eboto. Eboto papa na biso Diana Sudi Futu de Wuppertal, bambote ebele na baauditeur, baauditrice nyonso bozali branché na radio Lisolo mpona kolanda thème ya pokwa mwa lelo. Nabosani te bandeko na nga toza na bango na nzela ya singa, papa na biso Odon Pambu, mosali na Nzambe.